Neka koloba moke mpona teme na biso neti mpona ngai makambo ya kobala edependaka mpe na age. Jamais mutu oyo aza soki na 60 akoki kobala jeune fille oyo aza na ba 20 ba 25 jamais kosimba. Mpona libala wana mpe eza malediction mpona mutu wana kobala na ye aza na 60 akoki kozala mpe papa na yo, akoki mpe kozala koko na yo, yo koki kozala mpe mwana suka na libuma papa wana. Yango wana kobala edependaka na age. Soki toke mpe tozongi mutu aza na 30 aza na 30 akoki kobala jeune fille aza na 20 ans, bakozala na différent ya ba age oyo. Mutu oyo aza na 25 aza na 20 ata na 25 ans akobala mobali aza na 30, problème eza te. Mpona soki obali mokolo oyo aleki na age akozala mpe na age ya papa aboti yo, akozala na age ya koko na ye, wana eza libala te, wana eza malediction. Yango na fo toza na ba age ya kobalela edependaka na niveau mobali ya koyela, mbe ifo ba age na bakarte na bino ata ba écart ya ba age na bino ekoki kozala bongo te, fo ezala mwa nini boye ekata.